dépend pas na bolamu yozo sala pona ikulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi Yesu apesa bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezodépendre tina oyo ozosalela bango liboso ya Pilato bato bapona Barabas babosani bolamu Yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature bato mokili te bolingo eza penza nature bato mokili te bolingo eza yo Yesu. Bonjour. Maman Dinaza. Azate. Ok, nangana solo na ye. Omoni toza quartier moko lokwa ya zate na kozonga. Mais yo nde na monde toza ya na Kevin. Eh, ngana ya ni sana mama le. Ok, ça tombe bien. Maman le kiloza kama mama na. Omoni Na peso kiti So kiti fanda. Sala wa. Lipisa kuna ba poussière ni tombe. Nangana lo babo mama na ye ana kombo na Yesu Masia omoni biso bato tobongelaka toyebi Jésus Christ aza mokonzi mpe mobikisi na biso toza bato oyo tolingaka kimia ezala na mabota kimia mpe ezala na kati ya quartier soki tolinga loba boye depuis tovanda awa ti lelo koswana te neti nga na quartier natika koswana te ndenge mpe na etika bana nga batikaka koswana te mais eza na problème moko elekaki entre bana na bana mosanto ayaki koswana na Kevin etanke grande sœur ya quartier mais Kevin aparteni kofinga aparteni kobimisa babétise moko vraiment nakamwaki ntango nayokaki yango mwana lokola Kevin amanke moto aza mokolo na ye mosika mpe abimisa babétise wana tuka Mais mosanto aloba te. mwana aza na baparent donc makambo abimisaki ntango nayokaki yango nakokaki kosepite makambo yango yo mikanga kobende matoi soki baboti mibale lokola yo oza mama leki oyebisi nano ye mpe oyebisi baparent na ye akontinue eloko oyo te toza quartier moko tokomaka deja famille lopango moko tokomaka deja famille parce que bafamille na biso baya misika soki lelo likambo eza biso nao tokotelema après bafamille oyo baya misika bakoya alors nalingi tozala na kimia yango eloko nayaki vraiment awa mpona toyeba kotia nao kimia ayeba nao korespecte bato Moni mwana na événement le quel jour na nga nazalaki na nga wana. Mais tellement mwana même nga mama leki na ndako respecta nga takangela nga vraiment makofi abetanga. Yo na boya nga kokota na tike mo ba aloba na mosantu ndenga azoloba ni wana. Esala nga pe bien te na soni ona kota na ngai na tike na nga bango. Yaya zati. Omondo opesi nga rapport merci na opesi nga valeur ki na za mama leki no fandi oyoki opesi bani ko opesa nga explication maka mwana sali. Fale kuteza bien so yaye moko azalaki awa yo moko lingaki oyebisa ye na misu na otaki bilo ba mama mibale bosola naye po mwana nani azayoka ni mutu te so mwana ndako banga ni mutu te mwana na impoli moko na ebite ya moi degré koma na ebite
bacha bana batu biloko moko na kati nzoto na bango po emema bango kana désordre na mobulu. Alors il faut beaucoup prier vraiment. Tant on ebisinga ka respectera même na maman akangela makofi abetanga donc na habité isikani na kofunda ngakevina tala moni mama Nzambe wana a changé la situation ya batu. Nzambe wana a changé le comportement ya batu. Poso totani na Bible Paul oazaki mobomi. Mais tant bakutana na Nzambe na nzela ya Damas alongwaki na kombo ne wana abenganaki Paul akutana na Nzambe na nzela ya Damas. A changé ki azaki mobomi. Akomaki mama ko Paul. Bagay ko pindi ko abomi. Mais tala oazaki mobomi. Nzamba bongo. Bongo oyo azali mobomi juste ka kofinga mokongo juste ka komanke Nzamba ozala bien lokoyo ozala ma parole ya Nzambe boye okutana ya gabi bino mbale umeka kotalisa na mpela na mosusu po biso na koyeba kosunga na nzela makongo. Merci maman, en tout cas merci maman. Nzamba zana non ebisa ya ta nini so ereta atana tongo lekela ikambote bon Nzamba pambola bien. Merci maman. Ebisa mosanto alanda na ete na te ki déjà mosanto. Merci maman, merci. Ton amour a triomphé dans ma vie, tu m'as fait du bien. Au milieu de mes chants, mon Jésus, jamais tu m'as délaissé. Dans le filet de l'amour, tu m'as tiré. Bon, au lieu de s'en avoir un dérangement, ok, dans un pasteur comme on a dit, dans un quartier Sika. Merci. Problème. Yesu zamanda uzamala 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 Maman Plezolo dans Matthieu 10, 41, c'est lui qui reçoit un prophète
en qualité de prophète, recevoir la récompense. Amen. Pourquoi on dit que nous sommes ensemble dans le Amen. Place où surtout qu'il n'a pas besoin d'activité. La Bible dit si quand on vient nous que soit la Bible nous dit qu'elle n'est pas morte. Mais si quand on va y babinoter, beaucoup pour la macro, vous savez, beaucoup. C'est pas le macassi. Nous on accueille aussi. Ils sont ya nous ça ensemble ou ya ensemble. Les solos na même bino le loza ka ensemble malamu ya Yesu Christ. Maman, tu as remarqué que ils ont la réalité mingi ça mon quartier pour. Alors nous avons bâti une mission zali ya kola musabato za kola. Moment où tu commis na mweza mwa moko za malamu te. Bana ba to sababoti te. Bana 14. Eloko yo biwana. Nazonga na musi. Nengo lo biki ko remarqué bino basana nzambe ke na ba quartier oyo. Makambo malamu te zo sala. Nzambe akosaka te papa. Kombo nzambe. Asante. Nga nasambelaka nga na mibakata nasambela na église Moveja eza na Kasavubu na force te eza na Kasavubu à dernière avenue avant bima prince Kasavubu Sir Chaba et pas ya docteur Jean-Robert Chito nde nasambela kuna nga naza mama naza partenaire na église et en plus naza mama oyo nazali pe na kamaka ba jeune papa ngai sans amener la vie, rien ne marche. Rien ne marche. Makambuni ngolobezo lika ya malambo te ya molili makasi na kati ya balabalo. Papa, nzambe ndatindi yo okita na mabele oyo. Nzamba pambola yo parce que nzamba talike da quartier oyo. Banebele baza kobeba bazopesa bango sorcellerie banebele bazokomisa bango moyibi kuluna kindumba banebele bakotisi ba mari de nuit femme de nuit kat na bango bana bakomi ba lesbienne bana bakomi ba PD donc nazolala chaque fois nzamba azolakisanga kaka ndenge baza kobeba oh nzambe merci je crois oyoki kolela na ngai nzambe église boni kota awa babundisaka koyaka menzambe yo tinde biso mosai na nzambe atelemisa etonga awa po bimisa po kangola batebele papa continue. Je suis venu comme Jean-Baptiste à lui n'a pas planifié chemin parce que Christ va là donc il faut planter Jésus dans le quartier amen et si la Bible est sur le bas les ténèbres ne régneront pas toujours maman lumière est dans le quartier amen nous senti attaque na butu mais le quoi nzambe mutatinga na ebi eloko moso nzamba tingi yo mission atabi tumetelemi olinga te tokolonga amen donc on est ce moment makasi maman ebakata komona ke tokutani bilembo moko ya bana nzambe tozala ini po to sauver peuple ya bato za tosimbana kana komini na quartier ni na sawa na bimbakate okopesa bato mosusu mbote papa baopesa mboko répondre te soki mwa mikolo wana naza mokile mosu nalembaki nabondeli makasi te nabondeli te natongo mame bakata boni soki wana mame bakata mame batoteka biloko moko odefanga binga mwana nzambe adefaka te nabongi nadefa yo oya kosenga nga na po unafongola baporte nga moko non mais soki na bandi obondela papa ato mpe bango mbondi anzambe amama tout intérêt en bon de là en tout cas maman ozali moko nazana bana mindali pesa bango mbote na osepela makasi toye kolongola motu na église na ete mais tolingi na batongo nyonso tokutana totombola moto tosauve bana oyo balingi bakende libanda nzambe mais conseil mopesa yo mama il faut obéir bana na toyi tosambela na baklasse na bango esili loyenge nyonso ya quartier oyo bakota te baalliance barelation ezomona awa nde baosala na moi nde baosala nzambe apambola amen papa likambo ezali te tobongo nanisengo na motema na ngai
même nga pe natonisa mesa makasi. Amen, maman. Nzamba zaina souci na ngai makasi. Amen. Seigneur, oza malamu. Bolamu na yo esali biso tosangana na mamibaka. Amen. projet nyonso na mai nzambe nazomikumisa na bitunga nazokoma mama baires tobina kokoma na lupango yanga moko nazoencadre bambolombolo nyonso bakoki kofutela na ndako na ngai dadi osenga bokwani nayebi soko a chaque fois mobali fo ozala courageux mobali fo ozala motu oyo ozokende alima ntina likambo oyo oza nango bezosala mais dadi projet eza kaka boye opesinga projet awa ke na kokende na kosala boye eshue komala bakameleki nga mona mona oza mobili je te dis dadi nga ndoki asimbaka eza mobili olidi yango awalili tokomi mpena bazobenga 1 à 1 1 à 1 babengi ngai mpe na ye sini awa na sini boye nga sena kosini wapi komona nga eza te okopo oyo telema na kote mosusu aya sini oyo kombona eza te à la prochaine ndeni obengaki ngai soki omoi mpa nazomona yango bizarre yango wana soki kombo ezalaki te akokaki kobenga nga te donc kobenga nga atangi na atangi soki tomi na bio oui naye boye sinie natala boye place ya kosinie eza te donc mpona komona ekombo abengi nga yanga me nga moko kombo eza te voilà mpa namoni comprendre eza papier te eza kaye atie kaye boye mwa soki tomi na bengi ngai abengi nga mpe na kombo na nga bien soki tomi na bio na lolendo nyonso lebiki nakozwa mbongo oui naye boye kaka place bakini kaka bazofanda na memi kaye yango ekomi na bando nazoluka nga moko nazomona te nga moko nazomona te siko wana ningo lakisa na dadi mpo ngani na boye nazoresele daki fo tosoma lupango siko yo faire comprendre ngai mbongo wana ekozwama lisusu ou pas c'est fini masi yaye papa ndenge solo mpenza osuba solo papa makambo mobanizi ya solo nabi ya locataire oyo lupango nga na osupporte soki ovanda te dadi en tout cas il faut sala effort akimona mobali okokisa oyo olakaki ngai ke kosombela nga etenya mabele dadi toyokana te nakoyoka nini nakontinue nafe kofutela obotami nafe kofutela tozokolso nafe kofutela tokosimba nzete nafe kofutela mpo na nini oboniko parceke mona nazobuli edingola fanga dadi tika makambo wana nasala beso te o tension ekangi yo oboyeboye nomona loka baperiode baperiode nazomomela davina yo na ndako na ngai awa nayebi kozwa mwana nzokobima na mibali ebima na mibali te mama yo comprendre te longa na oloba nebimi na mwana mibali mwasi soki azomona periode te eza déjà suspect dadi nalobaka awa chaque fois so nazokangela mwana na ngai ozokotela mwana ozoberse mwana ye wana baperiode ekimi ye baperiode nekimi ye s'il te plaît nga siko nabana tie baperiode yango nasala na baproblème na lozo siko ngai ko baperiode ekimi nga nazongisa ngani nazongisa baperiode yango nakini ko ngam na kozongisa periode poni boye ko ika moke kaka dadi te ngam na kozongisa baperiode yango nakosadresse nao parce que yo ndo atatala ndako epuis yo moto otongisai kozoba mpona mwana oyo soki nyonso ozomarche te tali yo ngam na tiaka baperiode nanga na semi te nga nabi baperiode na ngai monana bo ngam na tiaka tokenda nolakisanga na mokalandrie wana moke na sombela yo omoni otya kalandrie yango asi ya nananga na mokumba te naokende kuna nake libela te eza mission oyo nzambe atindi ngai donc
yo tikala en attitude de prière parce que si kana outil na yebi mais si kana okende na yebite ba réalité za kuna ya malamu te mais nzambe le quoi recommander ngana na assurance ka obatela papa ata yo moko kuna kutu botongi nanu te ezaka polele bo obandaka kaka kokende kolala kuna ebonga na kati ya ndako ata yo moko atiko yo moko te nzana yesu nzambe atindi nga aza nzambe obatela ndako ya obatela alingi comprendre que vie na ngai eza vie ya sacrifice so nzambe etende nza ozomona kufa oyebi histoire akabe alors nyonso nzambe osenga biso tout ça mpona gloire ya nzambe donc ozala na kimia nyonso eza malamu nzambe ana contrôle ya nyonso nyonso eza malamu abandelomia te naboyi te mpe na kopekisa yo te wambali na ngai nzala na kimia nyonso ezala bien nayoki na ngai wambali na ngai siko oyebi ke osali te mwa otushe ngai te chéri nalingi avant okende tokende na chambre na chambre tokesolola te papa pasteur maman pasteur il y a un temps pour toutes les choses ngonga oyo eza ngonga osala sumba masolo te s'il te plaît tikala nakendela te na nzonga omoni esika na okende baréalité eza makasi so naza na molimo eza makasi te nakozwa problème zwa kimia kobangela moko te nyonso ozolukanga na opesa yo na osalela yo avec le temps étape nakomi nango eza étape ya combat spirituel naza trop c'est-à-dire nazomikotisa mingi mpona na mposa nzambe arenouveler force papa nayoki mais ezalaka te avokende fo sepelisa na mwasi no na kati ya ndako bosololi nanu masolo na bino mibale e apres olongoli makolo okei nzambe mpe akoyokela mpo nzambe wana nde moto apesa ngai yo mpe apesa ngai yo en fait nazokomprendre yo na raison na nyonso olobi mais topesaka nzambe raison topesa nzambe raison nzambe ayebi nini alingi asala ona na poso soutenir nga tokondela ensemble nzela na okende ezala bien ekotikala malamu mpe grâce na yo nde na plante na ndako na ngai mpe na mwasi na ngai protege ye mpe protege nga nyonso tosala eza na contrôle na yo na kombo na yesu amen akombola yo tikala kimia pesanga nini esaki kosana kimia kosana deja kapasi okeka bomo obima mpe ozokende na yo ata mwa bizu te nasimba ata mwasi na ngai ke mama Ça ne peut pas se faire ce que tu te dire là. Ça ne peut pas se faire. Exactement. Non. Là, c'est une. Tu imagines. Avion pour la bateau, hélicoptère pour la bateau. Papa. Non, laisse tomber. Papa, laisse tomber. Mon Dieu. Laisse tomber. Je savais que tu n'allais pas me croire. Non, je ne peux pas. Bon Dieu. Papa, aïe. Donc, je sais pas. Papa, nalali. Pendant que dans une fièvre, non, tout passe. Na vandi na bi, mais non, je suis en train de délirer pour nazo ça ma fièvre. Papa, hélicoptère, comme ça. Oh, hélicoptère a joué. Oh, papa. C'est vous avez la pilote ma tête. Mais si moi, papa, ils ont tamboulé, c'est qui m'ont et qui dit le bateau. Nicolo, le bateau. Je vais tourner. Et tourner le bateau. Nabima, il va papa na moni en gros. Ok.
Si tu ne sens pas bien, le bas est à nous, même on a tellement. Je ne peux pas jusqu'à ça va. J'ai pour me cacher. Tu peux tellement. Papa dit manga et moi non moi si papa croit. C'est impossible. Je me suis dit, j'hallucine. Impossible. Vision. Vision. Je délire. Peut-être tu dormais, moi on a un d'autre. Papa, c'est pas que je dormais, bon, et j'étais en train de rêver, non. Je le voyais comme ça, papa. Avion, ce qui est hélicoptère. Nicolas Tolandako. Est-ce que tu es normal? Regarde. Ça, c'est quelle couleur? C'est la couleur bleue. Là, je vois la couleur blanche. Et ça? Noir, papa, et puis les argentins, on a mis tête des morts. Pour les chaussures à marron, pour les ceintures marron. Hélicoptère. Ah, tu laisses tomber, dis. C'est quoi ça? Maman, je suis pas ma belle parce que la réalité est dans mon silanga, tu es au Kanye, vous avez préavis, vous avez un absolu à 40. Tout est là, monsieur. Donc, il y a un moment où c'est bon silanga, je suis là. Donc, contenir, il y a la réalité absolue. Tout va bien. Nous sommes déjà en famille, nous sommes obligés de quitter ici. tokotaki awa toyaki na ndenge na biso obima mpe tokomi prêt ya kobima kasi tomoni ke na ndako oyo tokokoka lisusu te semaine mwa garantie na biso oza nango ozongisela biso tobima na kimia na pete nyonso na oyoki ndenge na komi ozoda biso preavi uso toluki moto okotisi awa ozongisa biso mbongo bana na ngai esengana na tokisa bino na mbongo ndako boza meilleur couple oyo ezofuta ngai chaque fin de mois tokomi le deba bemisi mbongo na bango eza yo na mwasi na darling tala mama na kuna aza na niongo na ngai 3 mois afutaka malamu te azwi ide ya kobima te bongo bino bato boza na ide ya kobima bino bato ofutaka ngai malamu papa na fin de l'année obima ntango opesa biso garanti tobomba yango na ndako te eso olobi lelo ozokende nazwi garanti na ozwa ntango baye kokota nakende kozwa bino préavis te Pour que je sois prêt, il faut que 150. Je vais prêt, il faut que 150. Et dès que je vais tout vendre. Tout vendre, il y a un problème de biloté et pour la biloté. Malgré moi, je et c'est l'ambiance. Sous-sol. Sous-sol. Boye mabeya garantie beko benda tout pour que les gars susu yo zo ngisela biso mbongo et la raison c'est pas le mbongo ko mto ya kopota ya zo ngisela bino mbongo mama to bengi ona limemia nyonso pe na respect to expliquer calmement mais na mono ndiko ngi obinisa ba attitude moko za en sens te biso to yaki ate poto nganzama bela eza lupango na bana na yo biso tolobi tozobima yo nde mutu fo luka mutu nokotisa awa topesa ki ogaranti na maboko na yo luka mbongo mutu akoti apesi yo mbongo ozongiseli biso eza problème esenga na lembi bino soki mobali azozwa ide bobima mpo na comportement na yo motu mwasi mabe okomema mobali na nzela malamu te mpona explike yo nde na explike yo oza mwasi mabe nakebeteka te luka mutu akota yo nde luka mbongo yo moko luka mutu oyo kokotisa konozwa mbongo na yo ongana mpona ngai na boyi omakenga nga mutu na bana mama mulali eza bato misatu te keza kokana na bote na nga kokana ngai otalaka bubu na soni azaki zengi te aza mwana bela na bubu wana azaki kizengi te obeli bosonisa mwani papa ndeko benga aza na poso tobunda bitumbu na mwasi na yo pesa mwasi na conseil soki aza impone amakaka ndenge apesa ko respecte awa akomisa nokoki welewele ngai te oluka mutu bino mo ngai na kote yebisa mwana nazobazoba ya posani tena tini masango ozomela wana nde yango bapenga mwana azobasoba posani osola na yini tena tuni okasala yoki yo te mama na ye avandi na kosui compromis moko te ale mwana neti zengi ndo kozwa compromis
te na tuni yo dadi keba ya to bima na malembe nde to bima keba na lingite mabe ya ko bamba tunzeta liboka na kimbo keba oyebi nga bien daya tema to ko telema to ko na boy na la problème tema kulanda ngai telema boy bapenga mwana kisengi mpona nini yo na omoni yo zela Mama yango chini babi ana ya. Ali ba problème te son. Ali ba problème te. Mama mtabi yo bino ya be ana. Ba ki bonte. Daddy. Kende na yoko. Kati mo suka tete ngara ba je ba ngara. Ya ba se tete ngara ba je ba ngara pamba ka. So ni kamtana ba ya jana eti go. Biso te zolo wala biso. Bango mwasi na mwana balunga yoko nungwate yoko nungwate ngani yo nungwate yo jala so bango basate nga mwana bandula mbiyo fufu bala dinga na kena ngai kakete tapimela yo beta pum ngani ngatosala yo jakoto nga yo jakoto Maman te. Maman sepele nango te. Na sepele nango te ndenge. Eza kitoko makasi. Oui, entrez. Oui, entrez. Eza kitoko makasi. Merci maman. Na oyebisanga bazosala perike yango. Si, basaleli nga. Bonjour maman. Bonjour. Oui. Bonjour. Non, Oza bien? Yoza nani? Oh maman, oyebi ete. Azaso matia vivo na 4e parcelle. Ngango na papa ale. Ok. Papa ale mabana. Ok, ozali kwa papa ale. Na mwana. Atuka mwana molingi sitala na mama no. Tellement na zaka mingi na libanda te so na bini mbote mpona yeba bino vraiment bana eza pasi baninga na bino nde motu bakoyeba bino malamu ok problème eza nayeki nde nazwa kaye en tout cas sokoso aza te saki na ye bakaye na simbaka te ngamona opesi nga saki ndenge mona oyeba azwaki yango ya yo ubia ya ye ya ngai ok bopesa na bakaye na baninga boza ekole moko klase moko mpe tovanda mpe ba moko siko baopesa biso dicte ye akoma malele nga siko aya natilisi atikala ye na ndambo nde avaki anaeka ye napesaki nangai na ngai oyebi kombo nani Priska mabana nasepeli makasi komona yo eza malamu mingi mais conseil moko na opesa yo oyebi jésus christ nayebi vie jésus atumbaka dendo na coin abebisa nde dendo na ye liboso ezalaki soki otumba omona otumba kitoko mikolo ekoma soki osomba komona olekisa mungwa bomwana eza yo nano ope ya soko mpenza mama bivie jésus atumba badendo jésus christ de nazareth na ndako na bino bosambelaka biso tokenda mese ezalaka katolike mais na kati ya katolike renouveau ezala kati ezaka renouveau charismatique so na se trompe te po nanakendaka mese okende mese eza na bible esika oyo baotanga mama mpe mwa boteyaki nozwaka ye mama okendaka mpe mingi na renouveau na bino mpe renouveau charismatique il faut mpe kokenda kuna banseni papa ndapekisa nde alinga mpe nde natambola po elation na yobi église mona moke na yeko bacamarade okomi na age ngai tozaka age bona sho akitoko mama na osepela lokola chaque 5h30 loko eza na mona quartier nga nasambelaka boye moye naya na nini na kete matinal wana eza te no epomi lingomba te
doko eza kaka na quartier ndenge nzambe atindi ye aya na kati ya quartier oyo parce que kati ya quartier oyo bandoki mingi mwana ngai bakuluni epai kinumba epai komela bange epai donc eza lokola na quartier oyo bandoki batia siège na bango na kati ya quartier oui sikoyo ayebisinga oyo mwa moke makolo minene apo ayebisinga oza kitoko oza mpe na taya wana ye te nayebi oyo bano aloba lera sone azala nzoto mokie boyemwindu ye alayebisinga kinakee na biro na ye nayebisingi basakanaka na moto na nzambe te façon mosusu moto na nzambe alobaki na ole mosusu alobaki na oke mwana oza kitoko mwana olati eloko ya mokuse pourkui yo obalusi na ndenge ino eza malamu te mpo nayebi mosali na nzambe wana asambelaka nzambe na bosolo boyebi ke kindoki ezali boyebi ke baninga bazobebisa baninga ntango ozopesa na bakaye na baklasse na baninga est-ce que bozoyeba baetadama baninga mapi il faut pas oyebi motema ya shoko te shoko ayebi motema na ote mwana nga bokoki kolatana te bokoki kozwa na bakaye te mama biso nyonso na baklasse to bapesa na kaka bino nyonso na baklasse bonopesa me na ntango ya lelo mokili oyo bato babebisi mokili makasi mabe ekoti makasi na mokili mpo biso bato na mokili tobebisi mokili eloko na koloba na yo ya mboyamba yesu lokola mokonzi mpe mobikisi na bino ekozala malamu mingi ndenge okendaka mese kontinuaka na kokende mama niyo nde mpe balogike eleki omiyaya shoko aza te so shoko aye ye moko oyo otikiloka ye ebien olanda mama te non il faut kobondelaka merci ke bien mama mama nga moko no desila bisi na ngai bapesaka te tadam eloko nazoyebisa bino bana nga soki okoti na profondeur soki okoti na profondeur ya mabondeli nde okokomprendre aza mwana moke bon bien sûr famille na ye baparent seke balakisa ye maloba ya nzambe te balakisa ye vie de prière te lokola nga nalakisa bino vie de prière bolanda na ndenge na nga sida bisino okozwa moninga kozwa ngo ntango ezobepano ozotanga bozokomprendre su makambo te okoma otanga lokola lecture olie osimba osaisir makambo ndenge shoko soko aye na opesa punition akoki jamais kozwaka ya moninga il faut abondela makasi ye nano shoko na bitumba makasi aza na bitumba nao makasi oyo tozobundana ozozwaka ye ya moto etadama ya baninga ekole toyebi te pourkui bozonyokolanga kaka nasalaka bagene nasala bagene bonga minerva ngaki classe nasina ayebisaki nani nakende koswana nani na préfet na bino naisaki atikela ngata 3 jours maman 3 jours maman naza humilie na école chaque jour babenganaka nga atosolina boya na kokendeka babengani ngai mwana yo moko ozofute classe na pasi ata yo moko mpenza nao nakende kosola na ye te nalobi na yo nde naza boye nauta na école no nakuta ye na ye akolinga ye ka kobengana ngai alinga te te ayebisinga minanga dans 3 jours so napesi mbongo te nde kobenga na yo yokende kaka kota yokende kaka classe yokota na yo via mwana moko classe na pasi mais bakra misusu alokoti biloko na ye ale so azwaka soki wapa ye ale mbongo ozombakisi ofuti hôpital osali boye na boye mais mwana no classe olingi te si c'est comme ça natiki kaka classe nakata na classe yango comme ça nakomonaka cheke na victoire loboko ngonga boye naocomprendre te mwana moko propre mwana liboso moko kobota classe ofuta na pasi mais ndeko nazwi biloko ne wana libanda ale ye na wana ndako boye oyo kanda moso wana ndako panza mutelo na bina ndako libela papa baninga bokute bala ngo classe mais wanga mo ngo futela ngate mama
comme un chéri. Comme ça, on va chéri la victoire, le beau que c'est. Au saut comme déjà chéri. Yo kasi qu'on a évité. Au saut comme déjà chéri. Makambo zo sala au saut comme déjà chéri. Au saut comme déjà chéri. Au saut comme déjà kuluna. Nango aye bien wapi. Oui, au saut comme déjà oza kuluna. Oza kulune. Non, comme ya kuluna maman. Oza kulune. Ekufe te mère. Ekufe. Nani aye évité. Nango yo sasa nga a. Bakasa mzo futa kaya ofele a pambati. Panza le moment de la cicatrice. On va mandat comme mère. Non, panza on te longi. Renat, tala, amaninga. Tala. Oh mère na ngai, classe na ngwa ko loza vino cha. Tala. Luka vina yo. Maman. Renat. Donc yo vina encore mère na nga obeli ba kisika e. Donc on classe afta le souterrain. Yo ndako zela. Voilà, panza. Quoi? Lena. Hein? Ok, problème te. Nyonso eza nango yo moko. Soki odresaki mwana banana ebandeli, mais ntan mosusu lelo tokombo teke ayaya Kevin aomankenga boye otala ya gabi ya na ngai mwana mama na ngai nazotala yo lingola bakenga nazotala Kevin azomanke nga nazotala risaki ti ya yo abambi nga na nzoto mpo yo obokola nga na ndako yaya bonga mona ndako Kevin osanga boye mona balabala Kevin andeni mais non. Kevin, mwana ya nanga osanga bo. Ton amour a triomphé dans ma vie, tu m'as fait du bien. Au milieu de mes chants, mon Jésus, jamais tu m'as délaissé. Dans le filet de l'amour, tu m'as tiré. Maman, comment qu'est déjà, il faut. Maintenant, ça qui est. On a son 2 syllabes. Et puis, le lot, nous avons 17 ans. Puis, il faut que ça travaille, mais on a subir. Et puis, ça peut nous avoir un transport. Ok. Yo juste ka transport choco. Maman ngapi mbongo areke. Baba ile so la mimi mbongo te ba obengana. Na yo zaka. Choco soki yo ya sengi. Yo pe fosenga. Tikela ka ya espace. Ya sa comme na classe à l'école. $20 et coca. Yo combien? Yo c'est na combien? Nga 2 syllabes. Yo combien? Maman nga 2 syllabes, $5, $5. Na faut coca. Il écoute de l'université. $5, syllabus. C'est quoi, 15 000 francs, on est à l'année. Il y a quelqu'un qui n'a pas. Je sais pas moi, on peut ça. Madame, non, on est arrêté. Obi qu'il faut besoin de transport. Ma, yo le rôle en bon on a yo. Et tu as là, sur le rôle $10, on a syllabus, c'est $10. $10 après ça il le ko yebi ça ki ngate ko ye na yeba ki programme na yaba sina. Mais bon on a payé $10 Non, c'est là na noa. Yo pour payer $10, tu payes $5, on a pour faire transport. Le bas d'école ou etika to payer ça sima. J'espère au bon de la tout. Non. Ba bossa na ka prière ti boya. Prière tout ça prière mo comme aussi. Ba bossa na ka prière ti. Il faut pas bon au ko bossa na kolia. Mais pour ko bossa na nzambe. Ma bossa na ka. Ponga na salaka neti na sa depuis ton on a lié. Sans ça j'aime. Ngaka na j'aime te na sina misana. Donc na ko bossa na nzambe te mais ko dia na ko bossa na. Alors maman Yesu Masia nzambe na lola. Na tabiba na ngana maboko na yo. Nzambe yo ndo pesa kinga bana. Yo poko iba kobatela bana ko. Nzambe sa yo ngana bana ngato ko vivre te. Amen. Nzambe pesa bango mayele.
biki oyo bakosimba kaye oyo bakosimba silabisi oyo bakosimba nzambe ezabe na mayele na yo tika molimo mosantu no Jésus Christ de Nazareth ekamba bango epesa bango sagesse intelligence na classe nzambe bomba bango liboso banguna na bango mutu nyonso akotala misu ya mabe likolo ya bana na nga nzambe bamona bango te nzambe bamona nde yo telema na mopanga na yo nzambe ba o nyonso bakobeta ba flèche likolo ya bana na nga nzambe ba flèche wana ezongela bango moko monze morwa nzambe ko bakopesa bango na classe nzambe échappé bango te na yebiki batu ya mabe na moma o bana bazotanga kolo bazokimisa mayele ya bana me Yesu Masiya yolobi o akoleya epananga atiki ba problème na ye akozonga bongo te nga nzambe napesaka mayele nzambe merci pour pesi bana nga mayele merci pour pesi bango sagesse intelligence natiki bango na maboko na yo okende na bango pe kusonga po Bible nelobi na Psaume 121 verset 8 elobi ete nabatelaka kokende pe kozonga et à jamais nzambe batela bango na kombo na Jésus Christ de Nazareth tolobi merci Seigneur. Merci Seigneur Jésus-Christ. Bonne journée. Merci. Bye. Ok, madame. Viana ngabi bakecho zote koke na ngwana. Kuka, sinoke kuka. Ok ne ku, osokoli. Soit poko. Osokona poko. Avant tu obena osokona poko. Lobe lobe osokona. Mali ne savait le lobe osokona poko. Toi je osokona te. Hein? Lelo sokoli te. Lobe kana poko na poko mozo sokola te. Obima wa te tota pot ni obima. Mama ta yo moko. Ndoto sabilanga te lo na sokoli lobi na sokoli bana sokoli na ko nzuluka te mama na sokota. O mayele te. Mama, ndoto binisa na pe mo. Oza mayele te. Tota kanjelo obima. Tota njelo obima le. Sola mwana ngai ozomona ngamu. Yozomona ngamu wasi na yo. Yozomona ngamu wasi na yo. Yo saka na pona nini? Pourquoi ngo mona la batwa? Oza nani? Soza ba camarade bazo bebisa yo Kevin Keba So fréquenter ba camarade moko bazanga tina Keba. Mama, ta wasi ka sikoni. Yo lo banga siko yo se comme makambo mama. Betaye. Betaye. Nani problème te mama. Mama na zote na problème te mama. Betaye ka sokwa sekio, betaye. Betaye. O lukanjelo obima. Yo sakana batu mingi Yo omoni zo sakana. Rien de se préparer. Lelo mona makambo na mwana vie na ote. Yo sakana. Nzoto eza bilanga te makabi. Lelo soko sakani lelo ko lelo. Okoyeba. To la soko to za basia. Okomona. Bima, soko bima mtakala te bana ba ko seka yo te. Okoyeba. Ona belo libanda. Na bela yo. Solo bakale so solo. Na belo bisuba. Lelo nga Chaka ka fune. Na bimisa te ya gabi na bimisa te. Ya ko za ko dina na masuba le na butu adina na masuba. Acha fune. Asaka to lelo ko sambwa lelo aw. Bo munoko chaka na soko ko sambwa oyeba space ni ko chira munoko. Alati pas c'est parfait. Je que ça bilanga. Tu oso répondre ngana nga moi sina yo. Na ko bimso bêtise Ya moi. Yo saka na ko ko bimsa bêtise na saka na te. Luka jani yo bima. Solo salité. Alati pe bakete, alati ba. Non là. Renate, voilà. Ya gabi. Kota makam na ngati. Renate, on yo juste en chombe. Yo leki ndoki yo. Yo normal te leki ndoki. Ndoki suba nyama sola masuba taba mobile solo. Ndoki. Tena olia na teste boy. Olia tende nini nga sombe a chokolia ko. Tena olia teste na sombe mikate mibale pona peso mibale. Obolia. Tala te. So bolia ko lobsanga. Omoninga espresso e boy na lia kana ngati so boy olia ko lobsanga. Oh, briska. Nini yango? So boy olia ko tamba ndela mona. Ça problème. Bon ça. Nabi ko la na. Na ndela ngo. Nabi ko la na. Mama na kindela ngo. Eso liko baluko zo. Yo lo bana ngo. Na lo bano te kwa. Na ndenge ni lo kamela ngamwana. Ngamwana. Ke o se no
nakolia te nakolia nanga te lia mikate na yo so moto akoyolia lokoneko mi problème nakolia mikate ya bato te pardon. Tu m'as tiré. Oh, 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 oh. Jésus est, Jésus est. Tu m'as fait du bien, tu m'as fait du bien. Prisca, Priscille. Prisca, bon, c'est dans ma perruque, pardon. Perruque, non, à blanc, dans la tête, voilà. Fini là, t'es là, ma perruque, et ça. Ah? nayebi place eza te yango eza déjà ya openyete andoluka file non bien ce côté ma couleur est bien il y a noir il y a ça ça n'est pas Jocelyne Tana Anakin. Anakin, donc banda au Bénin. Et la cadette. Et Prisca. Maman Betty. Maman Prisca. Eh, ça m'a l'aimé moi si les yaka. Oh, c'est l'eau ninka. Mais quand on a mon 25. Il y a un réserve. Oui, mais na benga ngo. Ngana sala ngo. Acha ngo faire pour la linga ngo boy. Ko la linga ngo la bendika shu. Beno mshi. Ndo Mais qu'est-ce que faut faire na perika noir blanc ou la perika tout noir. Tende osali donner blambo la tisi. Pour mon des periko ici na. Lata oyo, lata boy sali o barbare sali o kitoko. On a bilambo la tisi o kitoko. Moni couleur on dit que na bilambe. Sali o ba. C'est la chama maquillage. Té. Tika periki ne vandi déjà. Mundi ngana yena kena. Ngaboso na kena na tika lo chao. Poze ngoso ngucha maquillage ubenza unkabo. Evanda kanzi tuye uche maquillage aussi kasi benda ngobi na longola. Uyo mu benda. Ya kuna longola poni na. Kolongola te benda boye benda mushinyo ngana lina kele. C'est un miroir aussi. So le monde mitali on so le fait. Bo ba ifuma bo na tata. Ya mu. Ah, coquette. Ah, pour ça, mon zala paye mon tout collé qui n'a rien porté ça on a eu qui. Pour ce qu'on yo tininga combien de fois jour. Bon ça plante. Yela ngani. Zonga boy. Non ça mon na nembe. Ne dépend pas na bolamu yozosala pona ekulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi Yesu apesa bolingo eza nature ya bato ya mokili te bolingo eza nature ya bato ya mokili te bolingo eza
bolingo na mitema ya bato ezodépendre te na oyo ozosalela bango liboso ya pilato bato bapona barabas babosani bolamu yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature bato ya mokili te bolingo eza mpenza nature bato ya mokili te bolingo eza yo yesu kaboka ukina esobe ya mitema moka usipindoli ya babota mokili ezokisa bosa ebale longola kaboka ukina esobe ya mitema moka usipindoli ya babota mokili ezokisa kasi ngai mokolo nini nakobatela yo uta tobanda